Babotiba yoba finginga, pauvre malheureux, mobola na zanga. Eloko ninyango, nazali nyango, ona koki kopesa na yo. Makolo bako kotanga na yo lisusu na nzela, bako tabi nanga na danger. Mboka za mboka mayembi, vraiment, bola na sindi nanga. Sindi nanga, sindi deux. Donc, grand prêtre quoi de la Cora. Grand prêtre, grand frère, nous avons confié le milieu. Admissez les sociétés du monde. Admissez les sociétés. Au monde, on a une belle voix, une belle chanteuse. Ou un immense monde. Ou un zara souhaité autant, on a signé la mort à Mopaya. On a béni la queen, la reine. On a appelé ce qu'on a dit, c'est Diola. On a éliminé le Sindhi 2. Mais là, au monde, on a Sindhi 2. Sindhi 2. Donc, au monde, on a Sindhi 2. Au peuple, il y a la coste. Et puis, la vache, on a dit parce que, on a dit que, on a dit que, Landry Kidoka au long de Cindy chante comme Cindy chante. Il y a mon maman là, pour ce passage qui est à l'œuvre. Ma copine privée, ma copine chérie. What's up, man? Cindy,
Il te met qui yambala. Oh Cindy na ngai. Cindy. Il est maintenant en train de me dire, oui, Robert Bassende. Oh, il me l'a dit chaque jour. Robert Bassende, Leni, quitte quoi que c'est qu'à éponimo toté. C'est qu'à Robert, naevio ningi. Au fin de la ngai, au pesa moté marotika peko sika. Mikolo meleki. Tamona nite na koya kopesa kopo basepela emene zamba na ebio ningi ofanda na chivachi manga opesa motema otika peko silika yo tindelinga maloba na se andoto robolingo nanga na butuka kase bandoto na yo Robert. Yé, pas monté, maïa, moto, quoi, ici, n'est que rère, robéré, bassende, hé, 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 yo, tika, kako, silika. Au moni, bah, tu voulais un assaut direct. Au moni, bébé, là, oh, Cindy, là, ma Cindy 2. Cindy 2. Cindy, là, m'gaye. Oh, Cindy, là, m'gaye. Cindy, elle vient d'où, là. Toujours. Passa, c'est mon qui dit longue jambe. Gucci, le tornado, l'homme. Gucci, le tornado long. Mobali quoi. Mobali le malogo Gucci le tornado comme manani. Donc merci de battre tout. Oh Cindy, Cindy, y a pas souci à nous ce soir. Ah maintenant toujours Wemba. Papa Wemba. Papa Wemba. Congo boy. Koko qui a mangana. Oh Cindy nanga. Cindy Wemba bien. Et Cindy nanga. Cindy nanga. Chérie Maria. Lelo na komi pastan ye panayo Kona zangi de mosolo Obo sani de temps passé Papa si royonga yi na mona ki ponayo Cindy la gaye Cindy la gaye Cindy la gaye Mama buti bayu ba fininga pomo malo e mogola nazanga yo koni nyango nazalina yango ona koki ko pesa na yo makolo ba koki na ngolo lisusu na nzela ba ko tsendi na ngana ha donche oya pamperele sindi pamperele sindi na sei. Mama buti bayo ba fininga pauvre malheureux mobola na zanga eloko ni nyango nazali na yango ona koki ko pesa na yo makolo bako kotanga na yo lisusu na nzela bako tabinanga na danger dami tuni na motema omena miokeli mao eske koma mine longi nanga na kokufa pauvre mobango bakani. Baba lisa yo, na motoro ya monsolo, ya nzora nangae, na motoro ya monsolo, chinyele kia romie, na motoro ya monsolo, nana duduwe, na motoro ya monsolo, boni ya tete minie, ororo nga duduwe, motema na moda. Chérie Nanga, innocent Zemboué, moto ya mon solo, mama oua. Toujours avec de mon cabé, WhatsApp, Zabara. Toujours. Malimbi, patron, bang, bang, malimbi. Malimbi, bang, bang, tiens. Tout en malimbi. Avec Binjora, y'a la baille. On te remercie beaucoup. Cindy a zoko ta studio. Cindy a zo yemba. Cindy dit moto sele. Oyemba anglais, oyemba français, oyemba lingala, oyemba kiswahili, oyemba kikongo, oyemba chuluba. Nanzi mbora nga pia, tika na mungu.
Merci, Rigel Kanga, son à Paris quoi. I love you, Rigel. Allez, thank you. Anide, pour moi, c'est Kaye. Pour moi, c'est Kaye. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga zuli bino solution. Azu esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba congolais tout ba kobanda ko ya kokutana na ndenge ya defoite.
Chez Djonga de, awa, boko kuta, biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko pelengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Djonga de, bafongo la kako banda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali kolala, adresse zakaka se moko. Chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lalaka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi, Boba Nakozua Suzuki Luzub 4x4. Yende muta ko sepelisabino na ndenge ya kosakanate, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepelisabino na makinu ya defwate na ba kunga ya kosakanate. Et puis, chaque dimanche, Sombele Suka Bisanga, ndebo ko zwa les grands chanteurs. Emele alias de Mingongo, yende muta ko ndeko palo la awa, boko sentir betoué ba ou différence yena. Tele mone namiwa yanani chez Djonga de. Oui frère, Babi Djonga. Futur, nous te reçois la 50 boîtes. Le tatakin chez Djonga. Soko ningo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yangonde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit. Les lots me libino triple action na combo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café et pour n'accomplir ça kimia na ba vie na biso. Pourquoi to bengi yango triple action? Maxi Bio Café et ça couper sa solution à trois catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi a ta cause na problème ya érection faible. Maxi Bio Café et ça couper sa endurance pe efficacité singeli. Yami balé. Maxi Bio Café, vous allez consulter sa graisse nion son anzoto. Vous pouvez couper sa taille ou yisengeli, li boumou ata soki mokete. Et yami sato. Pour na baiba mesala ko sala mosala ya pasi mokolo mobimba. Na se ya moi, tout pe na se ya malili. Maxi Bio Café, vous allez couper sa vitalité pe énergie ya ko sala mosala makasi ou ta mokolo mobimba. Bosimba ete, Maxi Bio Café, salami na ba plante naturelle et pe efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pona ko bénéficier na triple action pona ba ebazali na mikili ya poto ba ebalingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etia miwana pe na ba adresse ototili bino Maxi Bio Café et pona ko pesa kimia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso Maxi Bio Café ezope sans auto kolongono. Épicerie exotique toute l'Afrique chez Glody vous offre l'alimentation bio en provenance de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Papa Zana posa kolia bio, papa Zana posa kolia biloko uti mboka, kolia mungusu, nyama ya zamba et autres. Contactez Glody au numéro 15, cours de Rifi, 65 000 Tarbes. Pour la première fois sur Haute-Pyrénées, Banaya Toulouse, Banaya Allemagne, Banaya Belgique, Banaya Suisse, livraison au premier niveau. Makambo ya kokende Château Rouge à Boupia. Contact et réservation. Au plus 33 07 58 29 62 88. Exotique toute l'Afrique. Chez Glody, c'est la meilleure. C'est la qualité. C'est la compétence. Exotique toute l'Afrique. Chez Glody, Bonabo Pikiliki Bonjoto. Caillou et commissa papa cowboy fatigué. Maman bima mon pépé. Papa que fait tu premier round a commis qu'on ronfle le col angoulou à Mélisse savon. Solution et mon ami et paille à toute l'Afrique. Chez Claudie.